Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ngai eloko sikoyo na osenga na bango nde mpo bazala sali te, basala ndenge bandeko basalaki. Omoni nde bandeko basalaki, bandeko balukaki bapartenaire te ya libanda, ocomprendre? Soki basali bongo nde bazala sali te, mais soki bakei koluka bapartenaire ya libanda, bazala sali, parce que mwana mambo ya Dadi ezalaki juste bacomédien. On n'a pas cherché o barelation ya libanda batia biso poids. Tomonaka bastatut ya Dina na attitude, tomona Sara Masiala attitude, makambo oyo nazoyeba te, makambo eza. Bon, makambo eza wana, film ivoirienne tomoni te, sila ivoirienne bazalaki te. Mais non, sila ivoirienne, neti ngai na sila ivoirienne natourné kaka trois tableaux. Elingi oloba nini? Nazali na temps te, nayebi se vraiment na temps te. Christian Shoga oyo tozomona wana, tomonaki Christian Shoga mpe azalaki parmi bato bazalaki na kati wana, mais tomonaki aretiraki, ase retiraki, asiliti, asilikaki, alongwaki na ye. Ce qui était important ezalaki acontribuaki. Ata se retiraki, c'est pas un problème, mais le cas essentiel ezalaki Christian Shoga acontribuaki, parce que groupe tocréaki onga mpo bacontribue. Tocréaki te mpo to wana masolo. Donc objectif, tocréelaki groupe mpo motu nyonso soki apesi mbongo, ayebaki mbongo nini esali nini, ekomi. Ntango apesi mbongo na ye, amoni ke ekomi, il a jugé bon de se retirer, ah, se retirer. L'essentiel eza apesa ye da mbongo na ye, c'est tout. Oza mpe na mpoza motu te. Basinde bango attitude engilasa nini? Basi. Système. Attitude eza soki tokei na définition ya attitude nde bakoma na dictionnaire, eza peut-être profondeur, eza profondeur. Yango abengi yango attitude. Attitude eza peut-être profondeur, neti baobela selo ya profondeur, neti ndenge baomemela bafilme na bango, eza peut-être na profondeur ya babi attitude. Makambo. Ezali na tournage na yo, namoni Gabriel na Pierrot baye babi likanisi moko ebimaki, toza besoin tosala groupe moko mpona Pierre Tombali ya Dadi Likambala. Gabriel alobi bana bayaki koluke na ndako, babi boyoki mpe mambo ya papa te, boye ndenge nini? Et ben voilà, ngabi eza idée bien, bacréer groupe na moi, bakotisi nga. Mais j'étais surpris aussi, mambo ya Dadi eleki dimanche, maman lundi bandeko bacréer groupe. Natunaki mpe mituna mpo baaudio nanga mpe eza na kati ya groupe. Natuni, mais omoi teke oyo eza désordre, parce que toyokanaki soki kaka tocréer, tosisi mambo ya Dadi, après nde tosala ya Pululu. Mais faki eleki kaka lobi, lelo mbala moko bose précipité ya kocréer groupe. Batiaki mpe Pierrot. Pierrot longwani na groupe yango lisusu. Te, en fait Pierrot, na ntango bacréaki groupe, lokola comprenaki yango nano te, ase retiraki, mais ntango aye kocomprendre, abi akozonga na ye. Koma eninganaka pamba te. Te, eninganaka pamba bo ntango mai ezoninganaki, ngai na Sifa toza mwasi na mobali, eza Bomekanaki peut-être, c'est ça? Non, même si ata tomekanaki, seke esimbaki mpe te. Loba nini? Ke mabe ezali, aboyaki koya na film ya moninga. Bon, à ma connaissance, Jojo. D'abord, à ma connaissance, je ne suis pas le porte-parole ni à Sila, ni à Dinana. Hein? Elo esangisaka biso ezaka mosala. Mais oyo nayebi ezaka ke programme na bango nyonso etombaki presque au même moment. Oyo nayebi, ke nayebi ke ntango Dinana azotourne, Sila mpe anda otourne. Donc Sila epa ndenge na ye moko asala presque nyonso, aza script, aza metteur en scène, voye mpe ça chauffe tout. Bato batournaka, toyebi ndenge ezalaka. Bon, ngai nde naza boye, nayaka kaka, nayaka na chaîne ya motu mokolo bapesi nga. Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la Fondation GLB. Les amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami, pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Déborah, yango nde kilelo. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon mpe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekotaki libinja, basoko, mbandaka, mata, basangusu. Ntina eyali mpo ani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta Debora ekati bango baoba. Mafuta Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta Debora suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe, Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngai na bino simba lisakanya. Mafuta Debora kilelo. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci lisusu na ba mama et ba mama tout ya monde entier bolingaka Kevin Epanda Lekechu parce que nga naza mwana ba mama, ba mama tout ya monde entier, moi de la femme, mwana bino yango oyo oyo bolingaka émission na bino oyo eza ba vérité, oyo yambelaka bino ba artistes ya minene ya mboka oyo vraiment nayebi te. Namoni mama monene ya mbongo, ya bozwi, ya bien, ya gentillesse, ya respect, mpe oyo alobi asalaka. Mama Zozo na ye nde mama na ngai ya kala kala kala. Ayi mama Zozo, mama moko bien, mama moko bien. Nalai, naloti, nalamuki, mama Zozo. Nakende bozonga boye, mama Zozo. Non, non, na Inde wana ozaka yo moko. Nake na Londres wana, namoni ya Gisele Tati Motema, Prince Giclo Winner. Ti bomona ngai lelo nazoya wana parce que baya Gisele Tati batie bapoids, ba papa Paul Fiki po FBT misala nde, na mama Nathalie Fiki po FBT balobi misala nde, parce que le 24 oyo, le 24, naza na kati ya Istanbul na Turquie wana. Bana tu ya Turquie, bafan tu, babone tu bolingaka Lekechu, nakozala na kati ya Turquie. Tokokutana bajogo Kabongo Kasongo. Turquie, ça va bouger là. Na Istanbul tokozala wana, résident wana, tokobeta une semaine na kati ya Turquie. Fifi Miel, bato tu bolingaka Lekechu, Tade Ania, nakozala na Turquie le 24 déjà. Bozela ngai, nakozala na bino na kati ya Turquie. C'est 24 mars, naza na Turquie. Bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu, Willi Musheni, napesi yo mbote. Ya Gisele Tati, moto aleki oyo aza te, yo nde oa plafond, keba na ressemblance. Naza na ye, mais c'est un vieux, c'est un grand frère, c'est un tout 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 tout. Arespectaka nga, nga mpe na respectaka ye. Atiaka eloko eloko na place na ye. Yango toujours soki amoni naza na faute, alobelaka nga, azalaka hypocrite te. Yango ete tokoswane mpe makambo oyo ezoloba, tant que ye comédien, tant que ye mpe mbiaka, tant que ye mpe mokolo na affaire oyo, na masolo oyo mpe tokota mwa de sujet moko boye sur makambo mpe ezoloba masusu eye makasi. Tokoloba yango toujours a na kati ya Congo Liziba TV na émission na biso Ba Vérité. Bonjour l'artiste Omar. Bonjour Lekechu Panda, le mannequin de Kinshasa. De Kinshasa. Ouais. Ok, merci beaucoup. Bonne santé, bah, bonne fête non, madame Oyayo pour la journée de la femme. Bon, c'est dommage. Bonne fête pour les femmes. Mais je suis pas encore marié. C'est ça ce qui fait que j'aimerais pas ma bonne fête pour la madame. Donc, pour la madame, je dois être marié officiellement. Je suis pas encore marié. Mais bonne fête pour la maman. Tout ça, maman en général. Et puis, voilà. Voilà, eza na eloko moko avant toza na des sujets, tolobela sujet plus Pierre Tombak, sans polémique, sans mamde ezoleka lelo. Mpe toza na sujet moko oyo vraiment bazosenga, babengaki nga surtout yango mpe nalukelaki yo question to éclaircir no likambo oyo. Ya des gens oyo bazocircule kombo na yo vite fait, bazalaka bandano na Belleville. Namoni ya Belleville elongo lelo komi ya Sifa Lokwa. Ozoloba o Sifa Lokwa, est ce que réellement Sifa Lokwa azala bimaka na Omar? Est ce que Sifa Lokwa alongoli zemi ya Omar? Est ce que Sifa Lokwa aza na zemi ya Omar oyo evandisi ye ndako? Selo kaka baartiste nde baartiste, bandeko so baartiste bakopanzaka panzaka sango. Nayebi te likambo yango epenge mpe koéclaircir bato malgré des choses olobaloba yango. Mais na kati baboni mpe ya Kongo Lezili batunaki nga makasi likambo ya yo na Sifa Lokwa. Oza nanu ndenge nini? D'abord, dès l'entrée de jeu, olobaki merci beaucoup na baabonné nyonso ya Congo Liziba TV oyo bazwi chance ya kolanda nga lisusu lelo na kati ya plateau na yo. Et c'est comme ça, moi je pense que il y a lieu, tant bato baza besoin ya bavérité, envoyer quelqu'un aye azwa information na source. Et puis nga na bangaka na nga baquestion te. Soki na biki na répondre na question te, na répondre te. Eza na question ebangisa ngai te, mpo question eza mondoki te, question eza lisasi te ke soki moto apose question ebomi nga na plateau. Non, non, soki namoki je suis pas en mesure na baquestion, nayebi yango te. Bon, d'abord Sifa wana bazobela Sifa, soki bayebi batanga basi, oyebi ke Sifa mwasi kitoko makasi. Eleke, yebi combien de mibali baolota Sifa? Sikoyo Sifa azala mwasi na nga mpe nabomba ye, siki na ye mambo basi te, mpo nde na boye na Sifa, mwasi lokola Sifa, so azali mwasi na nga, na obombele nini? Enge bando za bitumba yango wana. Pourquoi na oboya, aoboya nga na tanga komoniki azala mwasi na nga? Bitumba wana ezala yango wana. Eh, si bato batala Sifa bien te, namoni tuna bamama, yo oza mwana bamama te, tuna bamama, bamama nde bayebi basi, bato bayebisa biso Sifa so ya mwasi mabe. Siko mwasi oyo asifa ya mwasi nanga mpe na obombango na poma motu beni. Et puis dede, soki naboti na Sifa mwana, aza bénédiction. Mwana, c'est une bénédiction. Soki Nzambe apamboli nga susu na mwana na Sifa, ta so elengi lisusu makasi, omoni eza TVA te, valeur ajoutée. Nalongwe nano, aza mwasi na ngai, mpe toboti misu mwana, na obomba te, na obomba te. Donc bato batika bango komitungisa. Sifa aza ni mwasi na ngai te, ezaka juste moi. Soki bosala eloko bien, soki bosala mosala no kitoko, ezalaka kaka bongo. Donc les gens doivent spéculer parce que eza mosala. Mosala ya bien etindaka kaka toujours elobisa bato, tala bato na bato basalaka boye, c'est tout à fait normal. Mais kolobaki to na relation ou soit toboti, non. Non. Eza nango te. Vous avez na Sifa, bozalaka toujours? Aza juste sœur na nga, c'est ma sœur et puis je Mais suis son frère. ekomelaki yo Mais makambo papa Lutumba ayemba te, koyebana ezali ngambo. Tonda okanisa ezala baje, koyebana eza ngambo te, koyeba eza ngambo. Bato, surtout bino bato ya bainternet, ezaka soki moto avandi atali mikolo wana, bavie eza te, aluki akreka sujet. Bino kaka sini Sifa bongi we aza na zemi Omari. Donc yango Omari yango, eh pardon. Voilà, Omari, bo éclaircir, éclaircir biso bafani to bamama bozali na posa ya koyeba vraiment éclaircissement na makambo oyo ya Sifa Lokwa, po asali un bon temps azomona te. Me ngai nasololaka toujours na ye parce que tosololaka, apesaka nga toujours baconseil sur mosala na nga, alobaka vraiment makambo ebele. Mais président, ngai nazalaka moto, likambo nayoki fo natuna, nazalaka hypocrite te, nazalaka te naluka non. Lelo toyebi ke bamonaka yo partout na bachaîne presque tout oyo ya lelo ya baréseaux sociaux, tosalaka makambo ya théâtre, Leke TV, SB, tomonaka na Bellevue. Neti lelo nazoko na siège ya Bellevue, boza na plein tournage na yango na émission. Moi selo bamiomi, toyebi ke kopo ezalaka tianga poids, nga mpe natya yo poids na likambo oyo etanke yo mobali. Me nayebi te ye esalaka ndeni kozwa ke fille nyonso oyo obengaka na tournage no alukaka, azalaka na facilité ya koya. Explique nous d'abord, parce que omona yo obengi beme oyo na oyo bayokana te, me yo okutisi wana kati ya tournage ke omona me basi alinga obenga moningo te mpo moningo aza, nayebi te. Yo mpe explique biso no, parce que sujet yango fo efungwama, dossier fo nafungola yango vraiment. Ah, donc dossier ezali ya basi ya mambo obengana? Na batournage wana, ntango yo osangisaka na bato, ndeni kobengi ta oyo oyo, c'est-à-dire yo osangisaka bato. Ben, c'est clair, parce que nga aza rassembleur na oyokanga na sujet te ke nga na problème na bato. Voilà, c'est tout à fait normal. Nakoki mpe kote mibali, eza na mobali moto alingaka te mpe soki aza na problème na ngai. Moi, j'évite beaucoup plus de problèmes parce que namona problème ebakisaka nango eloko mo te. Par contre, ebebisela biso nde mambo ebele. Alors j'ai pas ce temps là ya kobebisa temps na nga mpo naza na problème. Ngai nde naza vite à vie, vite à vie, c'est moi. Bato bayebaka nkombo ya bar na nga vite à vie, bayebi ntango nasalaka bar wana, bato banda otuna ngai vite à vie, qu'est ce que je voulais dire par vite à vie. Na ngai natalisa bango akipe vie na yo, vivre vie na yo, kokipe ya moninga te. Soki moninga azwi bamillion ya ye, azwa pe te, eza kaka vie na ye. Soki jour wana moninga alie soso, eza makambo na ye. Soki mpe alie te, eza kaka ye. Comprenez? Yango na esala bato vite à vie. Yango moi na mema voir même na groupe na ngai na tia nkombo vite à vie, c'est-à-dire nakipa mama bato te. Soki bato baokipe nga, c'est parce que bayebi ke na danger. Ozo comprendre? Soki omoni ovandi, bato baolandela makambo na yo, bali balobela parce que oza danger. Po soki moto wana aza ni danger te, baolobele te, baobete kara. Alors mpona bandeko na biso ya basi, ndenge naza boye, nazwaka bango nyonso ndenge moko, baa basere na ngai. Donc nazolaka na bango très bien, babi le respect réciproque. Narespectaka bango, yango bango mpe barespectaka nga. Ntango bango mpe babengaka ngai na bafilme na bango, nayaka na respect wana bapesi ngai ya koinvite ngai na bafilme na bango. Ntango nga mpe na filme, babengaka ngai et puis batunaka kutu na otune mokoni epa na yo. Vous comprenez? Donc c'est ezalaka question ya oyo balobaka: on donne que ce qu'on a. Naza na nga mokaboli te. Yango esalaka ntango nabengaka bato wana, il faut baya, ata soki mpe baza na badivergence na bandeko mosusu, eza ya baproblème na bango. Ngai nabengi bango mpona mosala na nga, donc je n'ai rien à voir soki baza na baproblème na bango. Oza na rien à voir na baproblème na bango. Eloko ekomi ke otienga poa, nga na tie poa. Toyebi ke bozalaki bato parmi ntango SB efungolaki chaîne na ye, oyo asila bisalu ya ndeko na biso, vous dérange, vous dérange biso, afungolaki. Chaîne na ye lelo tomoni bozalaki bato parmi bato ya liboso bojouaki mpe wana. Tomonaki ba Sara Masiala, tomonaki ba Dinana la douce, tomonaki bato ebele ebele mpo toyebi ke ere moto afungoli chaîne, mosusu ayokaka mposa ya kofungola chaîne mpe esala bien. Te, na film ya liboso tozalaki kaka basi, bazalaki, ezalaki Sara, Dinana. Dinana, Sifa na ye moko. Sila. Sila, c'est tout, quatre Bozalaki filles. wana. Lelo mpe toyoki selo kaka makambo ekoleka na baréseaux sociaux na bacomédien ka, parce que comédie, bacomédien baza biloko babombaka te, eyebanaka. Toyebi lelo, toyeba ke sœur na biso, actrice na biso ya monene mpe lelo akoma influente makasi, bama otala ye, la Dinana la douce, oyo lelo asalaki mpe chaîne na ye, Dinana la douce, ezoleka mpe abandi ya pièce na ye. A quelque sorte ye bamurmure babi ozalaki invité, ojouaki, mais bazozo otandaki na SB. Sila Bisalu mpe aparticipe na premier film ya moninga, mais lokola ezwi contre te, lelo esali ndeti mwa babi mwa eloko mwa eningani wana. Yebi te, yo koexpliquer so, parce que Eloko nini? Ke mabe ezali, aboyaki koya na film ya moninga. Ah, bon, à ma connaissance, Jojo. D'abord, à ma connaissance, je ne suis pas le porte-parole ni à Sila ni à Dinana, hein? Elo esangisaka biso ezaka mosala, mais oyo nayebi ezaka ke programme na bango nyonso etombaki presque au même moment. Oyo nayebi, ke nayebi ke ntango Dinana azotourne, Sila mpe anda otourne. Donc Sila epa ndenge na ye moko asala presque nyonso, aza script, aza metteur en scène, voye mpe ça chauffe tout. Bato batournaka, toyebi ndenge ezalaka. Bon, ngai nde naza boye, nayaka kaka, nayaka na chaîne ya motu mokolo bapesi nga. Vous comprenez? Donc soki Sila ayebisangaki na tourne jour boye, na ye na tourne, natournaka te ki ngai na tourne te. Problème, soki ngai na tournaki avant nga, nayebi mpe te, ou soit retourne après nga, nayebi mpe te. Donc de même, so naki neti naye pa Bellevie, nayebi te banaye basi batournaki, ngai naye kosala partie na nga. Eza kwa ndeti bato babimisi bata ya studio, ntango yo osali oyo ya yo partie, osibi nzela, okei. Bandeko mosusu ntango boya mpe babambi bambi ya bango, mpe baye basangisi yango, esali album. Vous comprenez? Mais personnellement boye, motu moko te ayebisi ngai ke bana na baproblème, parce que soki bayebisi ngai ke bana na problème, je serai parmi le premier personne oyo na oluka nayebisa bango ke te, botawe. Et puis bawela na neti nini, bawela na neti nini, oyo kutu amenaka vie na ye na ndenge na ye wana, mpe amena vie na ndenge na ye. Eloko esangisaka biso nyonso eza tata na biso, eza mosala. Mais ntango na kozwa information, parce que même yo mpo ozoba, ozosuppose, donc yo mpo oza na information sûr te. Donc bato bamurmure, voilà, on ne peut pas rester longtemps na rumeur de tozala ntango pamba te. Te, ningana pamba botango mai ezoninganaki, ngai na Sifa toza mwasi na mobali, eza Bomekanaki peut-être, c'est ça? Non, même si ata tomekanaki, seke esimbaki mpe te, po soki esimbaki nde fai baloba. Donc eninganaka pamba. Non, balobi ke Na Dina na la dose. Balobi ke non, ce n'est pas, est ce que premier film ya Sila, Bellevie atourna? Non, ayaki tourne soki deuxième, soki troisième film. Voilà, ezodépendre mpe na programme ya motu peut-être, vous comprenez? Parce que agenda neti nga boye, mikolo na bafilm no ebeye mpe naozala te, ezodépendre na programme na ngai. Ntango babengi ngai, soki na dispo te, je n'ai pas le choix, nazalaka obligé te. Soki moto abengi ngai na jour oyo atie ngai wana, fo nazala. Soki ngai na propose jour mosusu, parce que tofonctionnaka bongo, nakopropose moninga jour mosusu, soki amoni ke par rapport ya calendrier na ye, jour na proposé mimi molai, carrément akochange mpe personnage. Ça arrive. Donc to s'attarder trop te na spéculation et puis na bamurmure. Soki likambo ezali, tokoloba. Et puis je pense que bango baya mikolo, soki likambo ezali, balobela ngo na baécran boye te. Mais baa na problème moko te, baza na Problème eza te, mais tomonaka bastatut ya Dina na attitude, tomona Sara Masiala attitude, makambo oyo nazoyeba te, makambo eza. Bon, makambo eza wana, film ivoirienne tomoni te, Sila ivoirienne bazalaki te. Mais non, Sila ivoirienne, neti ngai na Sila ivoirienne, natourne kaka trois tableaux. Elingi oloba nini? Nazali na temps te, nayebi se vraiment na temps te, esali effort kaka. Bon, ntango nazwi mwa espace mo boye na nord traîner, ndayebisi ngai: bon oncle, kuyi osata trois tableaux, j'ai camouflé. Peut-être bango mpe bazali na temps te. Et puis ntango yo ozoba bastatut, ntango nayebaka nde batala bastatut ya bato te, yo nde kutu moto otayebi bastatut. Bon, neti na statut na ngai nini eza? Ampe kaka. Omoni yango. Voilà. Nani azali? Sila azali, Dina nazali, Sara ezali, kende tuna bango soki baza na problème, baoyebisa yo. Voilà. Na koyamba bango. Ouais, c'est simple, parce que bango nde bako éclaircir biso. Nga azanga porte parole na bango. Te, nga alingi ozala problème te, parce que dio na bino wana, dio d'enfer, ça me fait plaisir. Nazala problème na nani? Baartiste baza na problème. Te, nazala problème neti na nani? Yo te. Notika ozala mpe na problème na moto te. Basinde bango. Mais Basi attitude ndenge la nini? Basi système attitude. Attitude eza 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 soki tokei na définition ya attitude nde bakoma na dictionnaire, eza peut-être profondeur, eza profondeur. Yango abengi yango attitude. Attitude eza peut-être profondeur. Neti baobela selo ya profondeur, neti ndenge baomemela bafilme na bango, eza peut-être na profondeur ya babi attitude. Makambo oyo deuxième épisode affaire, tozocontinue, tokota sikoyo na sujet. Premier épisode asali na 25 ala, toza na deuxième épisode. 25 abi bana problème. Te, tosalaki na premier épisode mambo ya Pierre Tombal, toza na deuxième épisode na yo. Président, speaking d'abord, likambo nanu oyo, initiative nano ya bien mpona Pierre Tombal, tomoki elo baartiste bongo. C'est à féliciter. C'est à féliciter, félicitation nano na biso nyonso. Nga mpe nakoma artiste, toza na théâtre, abenganga, nazongi théâtre parce que so libanda moi boconsidere nga te, fo nakota na kati na jouera mpe mwa réunion nga mpe. Information bien. Ah, ok. Pourquoi pas? Au chaîne moi Alema TV. Pourquoi? Tozo kuna biso nyonso. Ah, si makambo ebele. Mama Zozo, napesi yo mbote. Dada, nakusalimia na wewe mama. Mama aku, mama yangu. Accent. Asante sana. Kata. Mama yangu, mama yangu, mama Zozo, donc mingi. Dada, na nakusalimia na mingi. Félicitation na baartiste nde tolobi. Président, esalaki yo ndeni ntango idée yango eyaki na ndeni ya Pierre Tombal? Parce que eza mosu abi idée wana odolaki na clique moko babengi bon moko ya baartiste comédien, nayebi te soki mpoza na kati ya clique wana babi likambo yango ezalaki kuna. Mais tobaka nanu ere ozwaki nanu message, idée wana, appel ya likambo yango, esalaki wana ndenge nini? Non, l'idée était bonne. L'idée était bonne. En fait, place ebandeli, je ne sais pas. Mais place na yokeli lisolo yango eza na tournage na yo, na ndako na yo. Nde place na yokeli lisolo yango. Mais place ebandeli, moi je ne sais pas. Ezali na tournage na yo, namoni Gabriel na Pierrot baye babi likanisi moko ebimaki, toza besoin tosala groupe moko mpona Pierre Tombal ya Dadi Likambala. Gabriel alobi bana bayaki koluke na ndako. Babi boyoki mpe mambo ya papa te boye ndenge nini? Et ben voilà, ngai eza idée ya bien. Bacréer groupe na moi, bakotisi nga. Ngai bagroupe nyonso oyo bakotisaka ngai, soki eza ya bétise te, nalongwaka te, navandaka, mais nalobaka nde te. Soki namoni tozo évoluer bien te, je préfère de me taire au lieu de dire des conneries na kati ya bagroupe. Navanda nanga nye, naza na bagroupe nyonso, mais nalingaka nde koloba mingi te. Ntango bandeko bapesi likanisi ya kosala groupe, nayoki débat ebandi ya mama mbongo, bapesi débat papapapa na nde tofixe montant 20 $ matin, selo bozwi ya motu na motu. Bon, ngai atali babi 20 $ matin, nazwi part na ngai ya contribution, napesi, esili. Le reste nayebi te na ndenge baye bandeko bayokanga programme ya le 28 février mpona kokende kosala Pierre Tombal. Alors nazwaki mpe temps te, nakendaki église, naye kobima mwa retard, j'ai pas eu le temps ya kokóma na cimetière. Namoni bavideo nde bato bakomela na cimetière, ça s'est bien passé. Puis shit ezalaki na inde 3, les gens ont célébré ndenge ezalaka bomomesa na Congo. So eboti osala Pierre Tombal, mwa réception ezala toujours organisé, bato bameli mwa moko moko et puis c'est tout. Ça s'est bien bien passé, très bien. Bravo aux organisateurs parce que mosala bosali emonanaki, nous avons apprécié, voilà. Mosala bosali emonanaki mpo tobaki daa na ndenge groupe ebandaki, tobaki no tobandi parce que badébat mpe ezalaki: pourquoi bobandi kaka na ya Dadi? Pourquoi ti bakozwa conclusion te? Tobanda na Dadi Kitambala, après tokobanda Mindondo et les autres. Mais deuxième elo tobaki tobanda nani? Pululu, Chiko Pululu. Tobaki après awa tokopema moke, après tobandi ya Chiko Pululu. Mais na kati tozonga na moke nsima, pourquoi absence ebele ya baartiste jour ya Pierre Tombal ya papa na biso Dadi Kitambala? Oyo omonike oyo ndenge topesaki mbongo na bato oyo baye bavide ba 3 bis, mais bavide, bakiti vide, bato ebele baye te. Quelque chose bato ezoloba peut-être balingaki retourne retourne ni retrouvaille ezala awa te na bureau ya Belleville. Bamosusu babi ko nayokanaka nete na koya te, mosusu babi nayoka ko basimi makambo wana na koya te. Pourquoi vous les artistes, trop de problèmes wana? Na deya ti biso bajournaliste te, parce que bajournaliste nde surtout ngai nde batianga pont ke ya kopanzaka sango ya kotiaka songisoni na baartiste. Pourquoi bino mo baartiste ya pas l'amour, bolingo eza te, bino na bino bozoyokana te? Bato nde toyokanaki baya, bato baye te, bato baye moke, bacaméra bacaméra baleki na bacomédien jour ya Pierre Tombal wana. Leketchou, je pense que ce qui était important ezalaki kosala nano Pierre Tombal wana, le reste eza baaccessoire. Et je crois que vu l'objectif, c'était ya kosala Pierre Tombal, le comité en place basali yango. C'est que j'ai dit bravo na comité. Soki basalaki yango te, ndenge eza mabe. Et puis d'aider, deuxième objectif ezalaki de contribuer. Les gens ont contribué. Donc eloko eza important ezalaki contribution mpo to atteindre objectif na biso ya kosala pierre tombale. Alors le reste, ça dépendait ya baprogramme ya bato, parce que nécropole eza mpe eloko sano te, eza voyage, hein? Hein? Eza voyage. Donc mutu na mutu, raison oyo ayelaki te, nayebi te. Wana siko fo okutana na bato bayaki te, oyeba bayaki te mpo na nini. Vous comprenez? Et neti ngai, raison na ngai napesi soki nakendaki nécropole te, ezali parce que église na biso d'abord jour wana ebima retard. Tosamba église moko na Tania, tobima jour wana soki 15 heures. Donc olongwa 15 heures, ezali kaka possibilité kaka ya oya na inde 3, c'est tout. Donc moyen okende nécropole ezalaki te, parce que déjà 15 heures, je supposais que bazali déjà na retour. Bon, les autres, nayebi baraison na bango te. Bon, soki mpe bayaki te mpo bayokana na Bellevue te, c'est pas notre problème. Soki mpe bayaki te mpo basepelaki te, lieu d'embarquement ezalaki epai ya Bellevue, c'est pas un problème. L'essentiel ezalaki bacontribuaki nde oya oya te, mais lokola ocontribuaki, bravo, parce que il fait to atteindre objectif na biso. Et puis le reste wana eza yango baaccessoire pa pamba. Soki toandi olandela moke, eza na fondement moko te. Tolandela absence na bango, est-ce esani yo ntango yo ozalaki oreprésente bao bazangaki te? Comédien oyo azalaki areprésente bao bazangaki, et puis bao bazalaki na inde 3, bao bazangaki mpe baleki bato bazali inde 3 te. Bao mpe bazali na inde 3, baleki mpe bao bazangaki te. Donc ça ne vaut pas la peine. Soki na bato bazoloba ke bayaki na bango te mpo baboya baproblème, baboya baranking, comédien biso na biso tolingani te, okoloba balinga bango nini? Eya droit na bango, balibre ya kolobaki baboya na baproblème, eya droit na bango. Soki mpo sikoyo, soki neti bato babiki ngai nayaki te mpo nasepelaki te embarquement eza epa Bellevue, bo nasele to bandeni lelo, ils sont libres de dire ce qu'ils veulent. Mais lelo toyebi ke tobandi mpe groupe yango bien, bato bazalaki ebele ebele. Tomoni ya baChristian Shoga oyo tozomona wana, tomoni Christian Shoga mpe azalaki parmi bato bazalaki na kati wana, mais tomonaki aretiraki, ase retiraki, asitete, asilikaki, alongwaki na ye. Ce qui était important ezalaki acontribuaki. Ata se retiraki, c'est pas un problème, mais le cas essentiel ezalaki Christian Shoga acontribuaki, parce que groupe tocréaki onga mpo bato bacontribue. Tocréaki te mpo towanda obeta masolo. Donc objectif, tocréelaki groupe mpo motu nyonso soki apesi mbongo, ayebaki mbongo nini esali nini, ekomi. Ntango apesi mbongo na ye, amoni ke ekomi, il a jugé bon de se retirer, ah, se retirer. L'essentiel eza apesa ye da mbongo na ye, c'est tout. Lelo tomoni deuxième groupe efongwami, yango wana ezomonana Pierre Tombal, Pululu, Chiko Pululu. Biso toyebaki ke kaka na groupe oyo toza ya Lisungi Dali, tokolongolaka icone ya nkombo ya Dali, tozongisi ya Pululu. Tokomoni batie oyo na kati ya groupe mosusu wana, esali oyo ndeni? Parce que tant que yo génie, tant que mayele, tant que biso nyonso toyebaki ke makambo ezala kaka wana kuna. Tomoni baadministrateur ya groupe babimi ebele na bachiko pu, tomoni Vie de Loin, tomoni Ginola, tomoni Christian Shoga, tomoni Fatuka Yembe, tomoni quelque bato baza wana, Mama Kalunga oyo mpe bazalaki na kati ya Lisungi, me bazalaki baorganisateur te, bayaki. Mayo. Mayo batiaki mbongo, me bayaki te. Tomoni mama balongwe, idée oyo ozalaki na kati ya groupe ya Lisungi, bake na Lisungi na makambo ya Dadi, esali oyo ndenge nini? Bon, nous devons être clairs, hein? Parce que wana eza likambo econcerne biso nyonso. Nakozala mwa 2 mois ya oloba. Et je savais que tant tocréaki groupe ya Lisungi Dadi Likambala, na badébat na ndoka na kati ezalaki tobandi wana mpo bana ya Dadi nde balukaki bacomédien atangi batata. Et puis bacomédien basalaki démarche oyo bakosala na famille, famille epesi bango aval. Et puis bacomédien balukaki mpe papa Masumu mpo basola na ye, batalisa ye ntango likambo ezosala. Papa apesaki bango mpe aval. Et na motu ya 13, il y avait v Johnny Ntsakala oyo asalaki, azalaki pont entre bacomédien na la famille. Tozwaki baaccord wana. Et puis na kati ya débat nde na j'ai appris ke bandeko basengaki tobanda na oyo lokola bana balukaki biso. Soki tosilisi, tolongoli mama moko ya nkombo ya Dadi, tokomisi yango ya Pululu. Soki tolongoli ya Pululu, tokomisa yango ya Mindondo, ainsi de suite, toya na ya vie na biso Mundweri, et puis tokitikiti. Soki bandeko baza ebele oyo mpe na basali bango pierre tombale te, oyo nayebaki yango wana. Mais j'étais surpris aussi, maman Dadi eleki dimanche, maman lundi, bandeko bacréé groupe. Natunaki mpe mituna po baaudio nanga mpe eza na kati ya groupe. Natuni, mais omoi teke oyo eza désordre, parce que toyokanaki soki kaka tocréer, tosisi mambo ya Dadi, après nde tosala ya Pululu. Mais faki eleki kaka lobi, lelo mbala moko bose précipité ya kocréer groupe. Et pourtant bandeko balobaki kutu ndenge tosisi ya Dadi lelo oyo, tokopesa bato ata mwa 2 semaines bapema mpo bato bauti obimisa mbongo, après tolance mbamo bocréer. Mbumi teke esala bien te, parce que amoni même intervention ya président de Londres na kati ya groupe, il a intervenu, alobi mais boye eza bien te, fayaka tolongola wana et puis tosala boye. Même intervention namonaki mpe ya Meta. Namonaki intervention ya Meta, namonaki mpe intervention na yo, intervention ya Gesho oyo babaki moi teke pourquoi tosali boye. Bon, bandeko baye bapesi raison na bango, bayebi. Bon, eza kaka te bato bazalaki na administration ya mambo ya Dadi ke il faut kaka bango nde bacontinue mpe ya Pululu, comprenez? Bon, nga nasi, bon, c'est pas mauvais, mais boka kokutana, bose concerter, c'est la famille. Boka kokutana, bose concerter boyi. Bon, bino mpe bosalaki ya Dadi, botika biso mpe tosala ya Pululu, bochange kaka baadministrateur et puis la vie allait continuer bien. Bon, nde bino bosali yango te, bomoi te, esala bien te, babi te, esali eloko te. Objectif eza kaka tosala mambo ya Pululu. Bon, un point, un trait, tosuki wana te, po bato baoganye mpe baza te. Nayebi te soki eza na intérêt na kati, je ne sais pas. Soki bato bazozala baadministrateur bazobénéficier, je ne sais pas, mais je ne pense pas que bato baa baadministrateur baobénéficier. Ezaka peut-être bandeko mpe bango mpe baluki kaka bango mpe bamarke kombo na bango. Omoteke esali bien te, parce que tomonaki batiaki mpe Pierrot. Pierrot longwani na groupe yango lisusu. Te, en fait Pierrot, na ntango bacréaki groupe, lokola comprenaki yango nano te, ase retiraki. Mais ntango aye kocomprendre, abi akozonga na ye. Lokola ezanga mambo ya contribuer, akozonga na ye. Yango nabi te, nabi tout le monde est libre, parce que opesa exemple ya Christian Shoga, ase retiraki na groupe wana. Ezali ntango amoniki acontribue na ye, ajuge bon, azali libanda, azali ni libanda. Voilà. Donc Pierrot abi ntango groupe ekeyamaki, acomprenaki yango te, po biso tozali surpris. C'est pourquoi il y a eu des réactions ntango groupe. Bon, ntango bandeko bapesi badéfense na bango, baélément na bango ya défense, bon, tout quand même kopousse bango mpe te. So eti wapi, baza libre. Lokola babiki bango mpe bazwa nano charge ya kosala ya ndeko Pululu wana, eza te. To mabe na sens soki biso toyebaki ezalaka na likambo oyo, parce que on change pas l'équipe qui gagne. Oyo tomonaki ya Gabi na bandeko mosusu, babelvi, bato basalaki déjà likambo, initiative ya likambo moko, komonaki elongwe mbamo. Biso toso attendaki tolongola icône oyo totiamo te ke entre vous même les artistes, il y a des problèmes, les hypocrisies eza na kati. Nayebi te, parce que bino bokondanaka, presse ezobimisa bino na libanda, mais bino moko boso engagé nano bien te na makambo na bino. Explique nous d'abord, parce que eza mposa éclaircissement, parce que bato ebele bayimi, bato ebele basepeli te na makambo yango. Bon, kati ya makanisi ya mitema na bango oyo epousse bango basala yango, nayebi te, mpo nga ko Nzambe te. Mais ndeka nalobi, toyebaki ke après Dadi ekoma Pululu. Là, c'est connu de tout le monde. Mais na même groupe. Mais na même groupe, ouais. Et puis peut-être toko changer nde bao basengi bango mpe bakamba. Peut-être soki tovandaki, tosololi benga, baekutana kote oyo bato bakambaki ya liboso bazalaki ondre 4. Papa Alain. Papa Alain azalaki mpe na administration, Pierrot, Bellevie na Gabriel. Na Ebakata mpe, je pense. Na Ebakata. Na réunion. Na lisanga ngo, et puis na papa na biso Johnny Nsakala. Te, abi azalaki te, azalaki, bazalaki kopesa. Te, ye banda consulte en tant que mokolo. Azalaki te na baadministrateur, azalaki te na baadministrateur, mais azalaki parmi bato babandaki kosala makambo wana, mpo bakoki jamais kokende étape mobu sans que baconsidérer papa Johnny. C'était comme ça. Donc je crois que deuxième groupe ya baadministrateur, il fallait bakutana na équipe wana en aparté. Peut-être bakokutana bango mpe na groupe te, bakokutana na aparté, basololi atake mikolo bino mpe bopema, mpo eza mpe charge ya kosala mama wana. Oyebi so esalami bien te, oyebi nde ndenge ezala. Oyebi so esalami bien te na mitombe, totumba bango, comprendre? Nga moto ya liboso. Donc déjà yo moto ya liboso ngo otumba bango, et puis ye moko Gabriel tumba tumba mpe ngaka tumba. Nayebi te soki nga tumba ndenge nini, nga tumba lokola kwiso be nde, nayebi te. Wana nde place tonga toyeba. Donc bakokutana ntanke mikolo, babi te, bandeko, bosala mosala kitoko, botikela biso mpe sikoyo to dirige passation ndenge ezala nango pacifique. Omoki passation yango esuscité baréaction ebele ebele, omoki baréaction eza ebele ebele na groupe, mais on finish quand même baadministrateur ya groupe wana na comprendre ke bacomprendre, babi c'est la famille, yango batiki bango bacontinue. Bongo sikoyo na likambo ndeti papa Ntiaka bike, eza nde bazoluka nde mbongo yango basali groupe mosusu. Bazoluka mbongo ndeni? Papa eza kilokoso ya mbongo, ayebi na groupe mosusu wana baza lokoso yango, parce que tomoni mpe déjà mwa bachâtiment eyaki entre papa Sakala na Jinola, déjà mwa guerre moko eyaki wana. Te, en fait ngai eloko sikoyo na osenga na bango nde mpo bazala sali te, basala ndenge bandeko basalaki. Omoi nde bandeko basalaki, bandeko balukaki bapartenaire te ya libanda, ocomprendre? Soki basali bongo nde bazala sali te, mais soki bakei koluka bapartenaire ya libanda, bazala sali, parce que moi na mambo ya Dadi ezalaki juste bacomédien. On n'a pas cherché o barelation ya libanda, batia biso poids, à part kaka ami na ye moko. Oyo acontribuaki 600 $. Et puis montant ya mbongo apesaki, batiela biso na groupe. Acontribuaki 600 $ parce que yabaki azwa charge ya batravaux ya pierre tombale. Donc biso tosoni pierre tombale mpo bapose yango, misala na nyonso wana nde mbongo oyo abaki ya kocontribue, comprendre. Donc et puis na Emongo Lwambo, mwana ya Lwambo, parce que ayebi ke Dadi, place ezalaki place na ye, chaque dimanche anda ozanga te na Inde 3, akende obina musique ya OK Jazz, nde apesaki biso na espace. Ce qui est clair, à part deux personnes wana, eza na enveloppe ya mutu moko te uti libanda, vous comprenez? Bandeko, toprocéder na même manière, bacomédien kaka nde tosala pierre tombale. So tokomi koluka bato ya libanda baya kotya biso maboko, esalir bango, basala yango te. Lokola groupe yango esi esalemi, on va contribuer. Bakonie kaka kokotisa bacomédien e bakotisa te o te partenaire moko boye ya mboka boye, o moto ya mboka boye tate tose te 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 te. Au moins so tobai toluka bapartenaire, bato banda osoutenir Dadi Dikambala, tonge tokóma na mbongo ebele, eke ezala ba 3000 ekeke ana na mona ye te. Donc biso mo bacomédien, nous sommes à mesure ya kobimisa mpe ba 3000 ekeke nde tosali mpona Dadi Dikambala, tosalanga mpe mpona Chiko Pololo. C'est notre frère, tokolinga te aza na bisika mo eza sans référence. Nga asenga na baadministrateur, boluka na bino baporte te, bokobetabeta bino baporte te par-ci par-là. Poso bokomi ya kobeta baporte, boyebaki ça va vous salir, parce que vous êtes des responsables. Gardez bo bogarder nini, bahonneur na bino, boza nango, dignité na bino. Bolinga bato bapesa bino toujours respect na bolinga obeta baporte te. Moni tant mokende courir devant les gens, derrière les gens plutôt, ezala propre mingi te, ça va nous salir. Toza biso ebele. Soki botali kote kuna, tozalaki soki combien des acteurs, so boreconduit kaka nombre ya bato na nyonso, bokoarrive na bino kobimisa montant ya kosamba Mashiko Polo. Voilà. Merci na baabonné tout ya Congo Liziba TV, merci na bamama tout ya monde entier bolingaka Kevin Epanda Lekechu, ya Gisele Tati Motema, Prince Giclo Winner na kati ya Londres wana. Mutu aleki yo aza te na bozwi na possibilité na tumbutumbu tumbutumbu nde tokoloba. Mwasi ya mbongo, mwasi ya kitoko, mwasi ya elamba, mwasi ya makambo nyonso, tobenga boka bada. So bakobenga o da, soza mwasi ya mbongo, da Chichichi Bola, da Gisele Tati, hein? Da Gina Longomo, da Lili Nswani Masango afoi. Basi ya mbongo mikolo tobenga o bada. Soki babengaka o da te, soki ozwaka te, oza moto ya possibilité te. O bada da da mikolo totala ala succès, akayinga matoi, nazokoka makambo na ye te. Ezaka da Gisele Tati. Ah, mpe namoni da mama Zozo, mama Zozo na haine wana, mare na ngai, mwana ye ntango azwaki, abengaki miss défilé, nga nasalaki présentation ya makambo na nga kaka nga motu esalaka te, kaka nga Leketchum nasalaki yango. Mais rendez-vous ezaka moko, le 24 naza na Istanbul. Bana tout ya Istanbul, bozela nga, nakozala babana te, bayaya, baleki, bafan tout bolingaka Leketchum ve na nga sele mangaya mangaya, napesi yo mbote. Nakozala wana valimbala valimbala peti na yo ye yo geri oyebi naswalela baprésident bato tutu. Nakozala wana mpe nani yango susu, Bogali Bongongo, napesi yo mbote. Belinda Pembe, napesi yo mbote. Bato tu, Mamadou Blanco, bato tututu baza kuna, boza ebele. Keni TV oyo confrère nanga azala na Turquie wana, nakozala dale 24 wana. Toyebi ke tokosala baémission sombeli soki likambo batadie de motikile Anya Star Fifi Mie, bobongama bakati na bino kuna ya kati sikoyo ya Turquie. Lorette Manima, babi Lorette Manima, nazoya na Turquie le 24, naza wana na France, oya Turquie. Lorette Manima, boya wana parce que abi nakozali te. Mpe Cardozo mille esprit, mille esprit, la star du moment, abi fio azo asisi bafi ebele mikolo ye nde sans complexe, alengaka mpe tabangaka te soda ya quelque dédicace na yo, président Omar. Tosisi déjà. Ah, leke leke, ndenge oluki nga mna, tosisi déjà. Si tosuka na wana. Omoni lelo leke tu azangi nde mambo otuna ngai. Nalukaki mambo oyo impo oyo wana esengaki naluka ngai asala so émission. Leke. Président, nazokoka su te. Te, bon, ngai nazala ngai, ngai nazala ngai, nayebi polémique te. En fait, monde ya polémique eza monde na ngai te. Je crois que tolobi oyo ezali l'essentiel. Oyo namonaki eza nango important ya kokota nango na bozindo te, c'est pas important. Merci beaucoup, parce que nous devons quand même éclaircir nos fans na mwa biloko ya mike mike. Bayebaka ke babondela mingi mpona biso, parce que bitumba eza makasi dernier temps na baréseaux sociaux. Babondela mpona biso. Bapesa biso bamoyen parce qu'il faut tosala mambo ya Chiko Pululu. Tosala yango. Date nde nakangi nano te parce que batie date limite déjà. Bah oui, le 21. Le 21 mars. Le 21 mars. Eza mwa pembeni trop, eza mwa pembeni boye ti. Sauf eza mwa prévu. pembeni. Nde koloba na français, sauf prévu. Sauf imprévu. Sauf imprévu. Nga aza vraiment ya français oyebi. Sauf imprévu. Te, le 21 mars te, na obenga bango na oswana bandeko. Le 21 kozala mwa pembeni trop parce que touti epuis towana bafeti ya bandeko na biso bakowe bango bala bamariage. Yobi kaka baclasse mpe bana esi ezonga. Nini? Kowe aza cameraman mpe kaka à travers na Daliana Bope na mwa bachaîne ebele aobala. Donc merci beaucoup na yo Lekechu, merci na bandeko, merci parce que ngai déplacement nde eza mwa mpasi. Faut kaka ya moye tosala kati na plateau no ezalaka te mpo bata eza mwa Oyo eza mpasi. Bavérité. Oyo eza bavérité. Ah, ok, donc nalobi bavérité. Olobi bavérité oyo nasengi esa se. Merci, napesi bato nyonso balingaka ngai mbote. Mama Zozo na Inde, bambote na yo. Nana Mandeke na Belgique, mbote na yo. Bambote na yo Edith Chamala, la présidente ya Fondation Femme Africaine, bambote na yo. Napesi bambote na ngai na Yansete Mwanangani, Mwanangani ya bayansete. Donc bambote na ngai na Nadine Majestic. Merci. Grande Edi Star, bato baza ebele. Minute esili. Esili déjà. Ah, nalingi bino nyonso, nalingi bino nyonso, nalingi bino nyonso. Merci. Nga mpe nalingi bino nyonso. Kevin Epanda Lekechu ya Gisele Tati Motema, Prince Giclo Winner, moto aleki yo aza te. Papa Paul Efiki po FBT misala te. Jonathan Dayo, bye bye. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando, Docteur Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Beauté de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya ndroi, ta ya kilo wana ozwi wapi? Docteur Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Po vivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua po engenga babibenda beauté. Olingi mpenza obenda beauté, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien, tibeleza malunga. Trouvez-nous sur Boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Roban à Massina sans fil. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Angola, plus 244 93 25 59 415. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Les Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.